Mbote na bino bandeko, eza nga mama Marke Kilumbu Shembo TV. Napesi mbote ba bisous na ba abonné na nga nyonso. Ba bisous na bino pe bakoti pe sika. Baye ko découvrir chaîne Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza na kati, ba courage bapesi nga, ba félicitations, bakoti bato ya sika. Ba mbote na bino, Nzambe apambola bino. Bino pe bato ya sika bokoti boluka ba misusu pe baya kokota. Ya kala toujours bazo continuer, ya sika pe bazo continuer koluka bato. Bokota kota bomi abonner na Henriette Kilumbu Shembo TV. Oyo eza masolo ya mbinzo. Mbinzo tosukolaki yango bien, toponi yango na liboso. Oyo ba mbinzo ezali na makala baya mwasi baya mobali. Sokoli yango na po evimba boyebi masika. Na tiango na mayi ya moto, na tokisi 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 yango. Tango etoki evimbi, nazwi susu na tiango na nzungu na mafuta, nakateli matungulu nde bozomona na mwa pilipili, nakalingi yango. Sikoyo kokalinga nde ezala mbinzo ekoma makasi te lokola gratana. Donc mai ya mungwa wana ba na mwa gwa matungulu wana ekotaki na spice oyo natiaki ya jimbo ya mbisi ekoti na kati ya mbinzo. Nde sikoyo nasali yango boye, kauki makasi te, eza pete yango mbinzo. Tokolasa mindele nde baliaka mbinzo mpenza. Final yango bokotakota bomi abonné na épisode ekolanda, tokolakisa bino nde nabandelaki yango na ebandeli ti na suka. Oyo ezaka télé réalité ya mama Henriette, ndenge alambi mbinzo na yo azolia na bamedia na mwa fufu. Nzambe apambola bino baabone na nyonso ya seko, bokokota bokomona, boyebisa baabone mosusu, bolukela nga baabone mpona tokokisi te, eza yango gratuitement ya kofuta te. Bato mosusu bakasa soki komi abone kofuta, mosusu batuna ngai na bite bafutaka te, eza gratuitement. Bokotakota bomi abone. Naza mingi tako ba mbote mbote mingi na mo producteur Olivier Bizalu na kati ya Canada na Toronto. Masolo eza wo bana Canada nyonso bazoka garage ya kobongisa mituka, bokende na garage ya producteur na nga, sponsor na nga Olivier Bizau, abongisa mituka kitoko, service kitoko, peinture kitoko, makambo nyonso kitoko. Bokota bomi abonné, bomi abonné na chaîne, bokende mpe na garage ya Olivier Bizau na kati ya Canada na Toronto. Garage ya Olivier Bizau eza kuna na kati, mon producteur oyo asimbi masolo ya ezwi ezwi nyonso, ba appareil ezoya biloko nyonso. Napesi bino mbote, abonnez-vous.